Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilila twena kintu adi ye bampangizeto bana bana bamasemeto tulombele kwa mpangizeto lwatutelamana beto mpangizeno mudibundu twaluvana kyambote faki. Bika twakubikeno moko twavana mpangeto kyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pangeto lendele kwa kuvwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka tangu sawo sono twetitomade vovilanga votata mwanda velela kayisa munkhangala kakako kansi wakulumuka yeluyalu lwandu lwa zulu twena kintu adi yeminlwengisi mya tata mwanda velela bawu bakalanga kimfini kimfini lukufi lukufi ye tata mwanda velela tulombele kwa minlwengisi mya tata mwanda velela lotutela mana beto bana beno twaluvana kyambote. Bika twakubike no moko twavana nlwengi simya tata mwanda velela kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovwana sedieto tata mfumu wa mbanza beto bana bakutukulombelwa bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaito tu kwa ya kwa yelevu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo toza na date na biso oyo ete le 8 avril l'an 2026. Oyo tozali kokanisa kaka milulu na biso ya le 6 avril. Soki totali maimence mazali koleka banda le 6 avril oyo ezalaki na biso lundi, programme na biso ndenge nini ezalelaki na gouvernement, ndenge mokonzi ya mboka ayaki awa. Biso tobengami ete bana Tata Simon Kimbangu. Tozali bana oyo esengeli na ntango nyonso ba evenement ezali komonana mpe kosalema, tokanisaka na batata balobaki nini mpe maye oyo mazali komonana. Yambo ya koloba ete ndenge batangeli biso na mokanda na Tata Nzambe, na ndenge mpe ezali na etinda ya Tata Simon Kimbangu Kiangani, ta mokonzi ya bule, koloba ete na biso bateyi to batambolisi ya lingomba Tata Simon Kimbangu, sanza nyonso oyo tolobela likambo ya 105 ans ya lingomba ya Tata Molimo Santu. E na mokolo wana ya 105 ans ebandeli ya mosala Tata Simon Kimbangu, signe nini oyo ebimaki na kati na Yelusalemi? Mvula oyo ezalaki ete mvula ya mapamboli, oyo ye moko mokonzi ya mboka alobi ete esengeleki nazonga, kasi nakozonga kasi mvula esila nanu, pamba te biso nyonso tozwa mapamboli. Tokanisa na esika wana maloba ya bapapa ekoki koleka te. Likambo ya Tata Simon Kimbangu, boyei ebandeli na yango na le 6 avril 1921 emonanaki lokola changement ya heure, heure ndenge ba français bakolobelaka yango ete epoque. Mpona nini na le 6 avril 1921 mokili ekomaki ndenge mosusu? Bamisusu mpo ba chercheur, bato na ba science balobi ete ekoki kozala changement ya calendrier ya monde. Biso tokolanda makambo nyonso wana te, wana bato na mayele bazali koloba yango, kasi biso likambo na biso ezali ya molimo. Tozala bana na botosi na molimo. Sika lelo oyo tomoni evenema ya monene ete toyambi bandeko na biso oyo bazalaki ya kobunga. Na ndenge nini baza na elembo ya Tata Simon Kimbangu, kasi na ntina na mopepe ya mokili tozali kobunga banzela. Tala nanu chapitre batangeli biso na mokolo na lelo, na oyo babungaki nzela. Kuna bakendaki kososola ete solo nzela tolandaki ya mabe, kolia ekomi na biso ya mpasi, makambo nyonso eza ya mpasi, elakisi ete tobungisaki chance na biso oyo bakobengaka na Kikongo ete kiana. Malamu tozonga to nazonga na nzela, po epai ya Tata makambo nyonso ezali solo. Moyini moto akokosaka biso, kasi mpe moyini ye ntango nyonso akolobaka ete bango moko nde bakoyaka epai na ngai. Yo ozali bozali kokondane ngai, me bino moko bokoyaka epai na ngai. Esika wana mondimi sosola yango. Toyambi baoyo bazalaki ya kobunga, bazongi na kati na ndako ya Tata. Toyambi bango awa. Mpe oyo babeunaki ete lingomba ya solo ya Tata Simon Kimbangu nde yango oyo, ndenge bateyi biso ete mangomba mosusu tokoti yango mpo na nini? Bamemili biso colonisation, yango tolandaki bango, ekomaki lokola obligation, pamba te tozalaki na colonisation. Kasi awa tososali ete lingomba na biso yango oyo, toye kokota na lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Oyo ya suka balandi, tomoni bana mike, bamikolo, kasi babengami ete balandi. Ndenge tokoyembaka na nzembo ntango toyebaki likambo ya Tata Molimo Santu, to tozalaki kosala mai masepelaki na biso nyonso ya kosala. Kasi awa toye kososi Tata Nzambe azali, tika ete tolanda nzela ya Tata Nzambe, nzela ya Tata Simon Kimbangu. Grand devoir na biso bapasteur oyo ezali ete tobongola bato nyonso wana bapakanu po ete bakoma bandimi, babosana nyonso wana ya mabe. Tokomi bandimi, tobengami lelo oyo bandimi. Kasi bapapa balobi ete ebandeli eza na likambo te, kasi suka. Awa tozwi kondima na biso, na biso oyo toyambami na mokolo na lelo, na biso toyambama kala, likambo kaka tokosimba ete ebandeli ezalaka na likambo te, me suka. Esika wana tososola, toyebi te soki chorale na biso ya bateyi, soki bazali nzembo na bino oyo toyembaki, sokola ngai na petwama, soki bazali kaka. Biso nyonso lelo oyo tokomi bapetwi na oyo bayambi na biso ya kala, tokomi bapetwi. Et surtout ete lobi tozali komela communion, donc tokomi bapetwi, tozokomibongisa, toyebi tokolia elambo, tokomi biso nyonso bapetwi, tosokoma na miso ya Tata Molimo Santu. Elobami ete 105 ans, donc tokomi na baépoque mosusu oyo ya Tata Molimo Santu. Alobi ete biso nyonso tomipetola, tolata molato ya sika ya pembe na miso na ye, po ete tokoka kolonga batei. Kamata ngai lokola mowumbu na yo, sokola ngai. Merci batei biso nyonso lelo tokomi bana oyo tobunga 105 ans totala nanu na 105 ans wana uti koleka ya lingomba ya tata molimo mosantu oyo tobotami banda na 1921 kino lelo oyo etamboleli na biso 105 ans tokoma petwi na miso ya tata Nzambe, tokoma basali na ye. Yango basengi biso, balobi ete biso batambolisi matei na biso yango tokolekisa sanza nyonso oyo ndenge batangeli biso. Soki totali le 6 avril, banda le 1er avril milulu nini eza koleka 6 avril, tozokenda le 12 avril, tokokenda le 16 avril, tokokenda le 27 avril, baevenema nyonso wana kanisa na sanza oyo ya avril. Ndenge bato na mayele balobi ete peut-être ekozala changement ya calendrier à partir ya tata Simon Kimbangu notre époque. Tokanisa na esika wana tokobenga nani papa Saidi aleka liboso matei na biso ya pokwa ya lelo, ndenge tolandi na tata pasteur ndenge auti koteya biso. Tata pasteur ateyi biso mingi ntango aza kobanda na banzembo. Ye alobi ete na kati na banzembo bayuda babandaki koyeba banzembo na ntango wana ya likambo, baza kokanisa baperiode na baperiode ndenge nini ezalaki koleka to ezali koleka. Biso mpe na lelo na tata Simon Kimbangu eza ndenge wana, banzembo nyonso oyo ezali koleka baperiode na baperiode. Toza kozela papa Saidi, yango tokosenga nanu na GTQ mingi. Tozali kotala ndenge lelo oyo lingomba ekomi, bakanisaki ete nsima ya batata bango nyonso misato lingomba ekokufa, kasi tala lingomba ezali ndenge ezali komata, ndenge elaka na bango ezalaki ete na ntango wana ye moko tata kozonga. Jeteki ngai mwelu nasepeli mingi. Kanisa ngai na yo esika nini oyo tokomi nyonso, ndenge tete pasteur auti koteya biso na nzembo ya bayuda bazalaki koyemba kokumisa na ntango wana. Na ntango ya mpasi bazalaki na banzembo, na ntango ya kokumisa bazalaki na banzembo na bango, na ntango ya kosenga mpe tata Nzambe bazalaki na banzembo na bango. Yango mpe ekomi na lingomba ya tata Molimo Santu. Jitiki. Likambo na Nzambe. 105 ans ya lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Toyoki nzembo ndenge Jeteki alobeli yango. Sima ya ba papa bango nyonso misato, tala mongunia ndenge akoti, kasi akoki te. Ngai na yo tososola na esika wana. Ngonga eza nanu molayi, yango Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolukila biso, kolakisa biso ba methode nyonso ndenge nini tobima na kati na lingomba te, tozala kaka na kati na lingomba. Au contraire, tolakisa na ba oyo baza na mosika, bango pe bayeba nzela oyo. Ba action de grace, makambo ebele oyo azali kolakisa biso. Kasi ye moko Papa Simon Kimbangu azali kotuna biso tango nyonso na 1921, bana botika kosala mabe oyo bolandi nzela ya ngai Simon Kimbangu, pamba te mpasi oyo ngai namoni eske na tina na bino te. Mungiantika Kisalu, Papa Saidi Mungiantika Kisalu, oyo le 6 avril 1921 ebandeli ya mosala, lelo oyo tokomi na 105 ans. Le 6 avril ebandeli ya mosala, Mungiantika Kisalu. Na kombo ya Tata Mwana, Tata Molimo Santu, Papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santu, napesi yo merci mingi na ndenge opesi nga maloba. Mungiantika Kisalu kuna Nkamba, Mansila mfumu ya Lusonga mwe. Au début de ma mission en Nkamba, je vous ai montré la promesse du Seigneur. Mungiantika Kisalu kuna Nkamba, Mansila mfumu ya Lusonga mo, Ibeno kibeni lwa vangu lwa mo, nga ke mukuma kino kwe. Mungiantika Kisalu kuna Nkamba, Mansila mfumu ya Lusonga mo, Ibeno kibeni lwa vangu lwa mo, nga ke mukuma kino kwe. Nzungu za membenu zeyezwe, mpasi za membenu zeyezwe, mana mawonso di mavanga mena, nga ke mukuma kino kwe. Nzungu za membenu zeyezwe, mpasi za membenu zeyezwe, mana mawonso di mavanga mena, nga ke mukuma kino kwe. Muntangu ya lwaka kuna ngungu, mpangi zame kelwa mbona kwe. Munzubwa ya zubwa ye mpangu mumoko, mpangi zame kelwa mbona kwe. Muntangu ya lwaka kuna ngungu, mpangi zame kelwa mbona kwe. Mumzubwa ya zubwa ye mpangu mumoko, mpangi zame kenwa mbona kwe. Makani mamingi ya kubikilwe ya koteswa mupelezo ya kiozi ya kangwa Ye tubwa mundango. Troisième. Quatrième. Bakungendila manenga mukumponda. Mpangizame. Kelwa mbona kwe mana magonso dimavangamena nga ke mukuma kieno kwe na lingala elinkoloba boye. Na bobandeli mosala na ngai na Nkamba, ma oyo Nkolo alakelaki ngai, nalakisaki bino yango. Esalamaki mpo na bino mpenza. Nde mpo na ntina na bino te. Refrain. Minyoko na ngai, boyebi yango, pasi na ngai, boyebi yango. Nyonso wana esalamaki mpo na bino te. Deuxième. Na ntango nakomaki na Mbanza Ngungu, bandeko na ngai, bomonaki ngai te. Ntango babetaki ngai na minyololo bakangi na maboko, bandeko na ngai, bomonaki ngai te. Makanisi mingi ya mabe babongiselaki ngai. Bakotisaki ngai na boloko ya malili. Bakangaki ngai mpe babwakaki ngai na mai. Bandeko na ngai, boyebi ngai lisusu te? Wantete una wantete una. Basaleli ngai makita. Mpo baboma ngai. Bandeko na ngai, boyebi ngai lisusu te? Manso wana esalamaki mpo na ntina na bino te. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Wana interpellation bandeko na biso ya faki bolimbisa ngai fiki ayemba nzembo wana bino nde heritage faki mpe bokobongama boza mpe na nzembo na bino oyo ya bino. Bayeba ete toyeba biso ete tokanisa yango mpasi nyonso wana oyo apesi Tokota na Yelusalemi oyo ye mboka ye abongisi, oyo milimu na biso ya kopemela, mpe oyo tokoti na mboka Yelusalemi, mpasi ekozala lisusu te, manso bakozala na kimia. Yango tokosenga nzembo ya mibale epai ya Papa Saidi, Yelusalemi mboka ye Tata Molimo Mosantu, mpasi na ye nyonso wana abongisili biso Yelusalemi, po ete esika nde tokokanisa mpasi nyonso wana, esika nde tokozwela kimia. Wana nde faki kosaprete, pamba te wati nzembo na bino. Merci papa conseiller spécial Erata Molimo Santu ndenge opesi ngai lisusu maloba. Yelusalemi yimbanza Nzambi kibeni wa kubikiliyo. La nouvelle Jérusalem, ville sainte, cité promise par notre Seigneur. La nouvelle Jérusalem, ville sainte, cité promise par l'Éternel Dieu. Yelusalemi imbanza Nzambi kibeni wakubikidiyo Yelusalemi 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 imbanza yo yampa Yelusalemi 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 imbanza yo yampa Yelusalemi imbanza yo yampa Bakwikilanga Nzambi besinga kota yo Yelusalemi imbanza yo yampa Bakwikilanga Nzambi besinga kota yo Yelusalemi imbanza yo yampa Bakwikilanga Nzambi besinga kota yo Nkumbu zeto vozamana sonama munalumbukina tusinga bokelwa nkumbu zeto vozamana sonama munalumbukina zisinga bokelwa Nkumbu zetovo zamana sonama munalumbukina zisinga bokelwa nkumbu zetovo zamana sonama munalumbukina zisinga bokelwa nkumbwa ngunza votutomba yokuikila Mbanza yo ya mpa vwa tusinga yo vwa nkumbwa ngunza vo tutoma yo kuikila mbanza yo ya mpa vwa tusinga yo vwa nkumbwa ngunza vo tutoma yo kuikila mbanza yo ya mpa vwa tusinga yo vwa nkumbwa ngunza vo Tutoma yo kuikila mbanza yo ya mpa vwa tusinga yo vwa mpunja mbasi bu siya tatula nkangwa tata simo usinga yo nzama. Mpungia mbasi busia tatula. Nkangwa tata Simon, nkangwa tata Simon Kimbangu kiangani nasilisi yango mpe. Nkumbwa mpungia mfumu busia tatula kelelo ntango ekobeta libota ya papa Simon Kimbangu kiangani ekosangana emonani. Na lingala premier couple elingi koloba boye: Yelusalemi mboka ya bule, Nzambe mpenza moto abongisa yango. Yelusalemi mboka ya bule, Nzambe mpenza moto abongisa yango. Yelusalemi, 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 Yelusalemi mboka ya bule ya sika. Yelusalemi mboka ya sika oyo kaka bandimelaka Nzambe. Nzambe yango nani? Binzambi nzambi oyo kaka andimelaka Nzambe, toyebi ye azali na biso awa. Abotami le 12 septembre 1887, abotami le 22 mars 1918, le 12 octobre 51 akufi, azongi mbala moko. Toza na ye awa, oyo bandimelaka ye nde bango nde Yelusalemi mboka ya sika oyo bandimelaka Nzambe, bango kaka bakokota kuna, bango kaka. Kombo na biso soki ekomama na mokolo wana, ekobengama songolo boye, ekota na yo, babengi yo soki kombo ekomama. Soki ekomama te, ah, kombo ya ngunza ntomwa, soko tokondimela yango bien kombo wana, mboka oyo ya bule tokozwa yango. Kombo ya ngunza wotutoma yo kwikila kombo donc ya tata Molimo Santu, eh? Papa Simon Kimbangu kiangani, eh? Soko tokondimela ye, mboka ya bule tokozwa yango. Kelelo ya banje soki ebeti, libota ya papa Simon Kimbangu kiangani, envoyé spécial ya nkuna biso Yesu Kristo, tokotelema biso nyonso esika moko. Ah, tolongi. Papa conseiller spécial, merci na ndenge opesaki nga maloba. Sikoyo faki wana eza nzembo na bino. Merci Faki. Nzembo oyo ya suka tolandi kaka mateyi ndenge tata pasteur auti koteya biso, koloba ete ye moko Tata Molimo Santu na boyokani Tata Mwana pe Tata Molimo Santu ke mboka oyo ya esantu ekoka kotongama lelo ekomi ville sainte eyebani na kati na lingomba eyebani pe na kati na l'etat. Yo mwana tata Simon Kimbangu kanisa na esika wana kotonga est ce que soki otongi te mwa yo okota ezali te kolanda kondima tata Simon Kimbangu na solo soki ondimi ye na solo te okokota te ba petwi kaka oyo bandimeli ye kotonga ndenge baza kosenga biso Tala na papa Simon Kimbangu Kiangani batikili ye mokumba banda l'an 2001 kotonga Yeluselemi ndenge ye moko papa Mfumu a Nlongo papa Diangenda alobaki yango ete ville sainte ezala battue des elements de base biso batu toyebi français Esika wana tososola toko continuer mais lokola mvula ezali faki continuer na yo sima mvula nde tokozongela maloba. Bitumba ezali komekana kaka mpo ete tokoka koboma baninga, ba misusu bakoka kotikala. Wana ezali bolingo yo Tata Nzambe te. Ezali nde mabongisi ya moyini mpo na koyeba bokasi ya yo Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu. Na periode oyo tozali, komekama ezali ya mingi, kasi bobangi ezali te. Toyebi ete yo Tata Molimo Mosantu ozali, okobosana biso te, okosunga biso. Tala mpe na mboka na biso na rdc kuna na Est. Tika ete kimia ezala. Bamvula ya mapamboli bozali kopesa biso, bamvula ya kimia epesa biso mpe kimia. Yeluselemi ntango ezali kokota, oyo bazali na nzela, baye bazali kokota mpe bazali kobima, kimia nde tosengi. Ndenge obateli biso moi mobimba na butu mpe obatela biso. O nkombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Tokende malamu. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.